Ingi Makasi. Grande est ma joie de vous retrouver encore cette soirée, surtout sur notre chaîne Étoile Lune Inès TV. Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, il y a les ezali tokoya soki ya koloba ezate tokoya te toyaka toujours et encore soki tomoni ke ba dossier ezali ba makambo ezali ba situation pe ba circonstance ezali yango bomonaka biso na lombangu. Bandeko na nga lelo toye pourquoi? Parce que dossier ezali makambo ezali ya somo ezali ya kolelisa pe ezali na ndenge moko ya somo kolala kolamuka na ba makambo concernant prophète de la nation na kombo ya Denis Lesse. Bandeko nanga na bandi ebele abatu toyebiye turoyo aye kozwa problème na nani na son excellence Félix Antoine Tshisekedi. Na fongola moi parenthèse tango le prophète de la nation Denis Lesse azalaki na problème na le pasteur Marcelo Tunasi. Biso nyonso tomonaki muto akotaki situation c'était Mama Denise Nyakeru Tshisekedi yende akotaki dossier oyo pour que makambo esila. Bandeko nanga koya kolala lelo tolamuki dossier sur dossier concernant prophète de la nation Denis Lesse na son excellence Félix Antoine Tshisekedi. Qu'est-ce que se passe? C'est quoi au juste le problème? Avant na kokota na mozindo et kozala bien na ya nanu ko sensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somme, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos Makasi. Bambote nanga na yemoko Linda bukulu ya balinda bambote na Madame Christian Poi na pesi bambote na Mama Lisi mpitu ya balisi bambote nanga na ndeko na biso Valérie Petelo bisika nyonso azola na rabiso bambote yango wana na ndenge moko bien bambote na Franesse NM Franciel NM et pourquoi pas leur tonton international tonton Amos Kazadi sans oublier Madame Nazo Kazadi na système moko ya kitoko pe na système moko ya malamu la famille. Tolandana nu sport nazwa mwata ya komela mwa mai ya bino Mama Étoile Inès TV azozonga sima pona koya ko continuer analyse Tolanda sport. Année ya sika solo ya sika agrandissement des troisième jambe qui mobile salakate pe ezamukie mama azo sepela te na mbetu na gavke la mupi feti ezongi ba mama ona ba problème ya mabota myome fibro trompe kiss règle abondante ménopause ata komina 65 ans mama okobota mwana yoka bien dépression maladie mentale autisme ata mwana alobaka te mobulu makasi tope alalaka te tozali na solution na gavker bona loposo totikali nsima te vergete babengi nduta bouton tache 5 jours ya bamba oteli lokola lilala te uniforme tozali na gamme complète ya kopakola ya injection ya comprimé ya suppositoire esengo ezali mama olingi ovimbisa tolope nsima sans opération benga biso na lombangu papa mama yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne tope externe yoka na 2 jours ya bamba omoni changement ya solo ebongo na bokono ya diabète AVC tension tope obésité gavker golo solution perte de poids naturellement okokota salle de sport teo na kisi ya comprimé pe injection na gavker ozongi mobimba. Ba produit na biso ezali 100% naturel et salemi na ba plan ba industrie Allemagne pe Angleterre.
na gavke okosepela. La santé n'a pas de prix. La famille, kande na yeb sarabino, batela santé. Soki okobate la santé na yote, mutu moko te akotikala kobate la santé na yote, eza toujours ya mutuya, eza toujours ya malamu, en tant que surtout et encore mutu koyebaka ndenge nini ya kobate la ka surtout et encore santé. Good news, bonne nouvelle, sango ya malamu, la famille Gavker aye na ba solution ya malamu, Gavker aye na ba solution ya kitoko concernant surtout et encore makambu ya mabota. Pona bandeko na biso nyonso oyo bazotungisama mingi na oyo etali makambo ya mabota, en tout cas na sengi na bino bobenga Gavker na lombangu kuna ba solution matakita ezali. Gavker aye na ba solution pe ya ba femme porteuse pona bandeko na biso mosusu oyo moyen akumbaka zemi te parce que eza na basi ndenge nzambe akela bango moyen bakumbaka zemi eza te. Alors, na kawana, yango Gavker aye na ba solution ya kitoko pe ya makasi concernant ba femme porteuse, ba kumbela bino zemi ti ba kobota ozwi mwana na yo na pete nyonso. Voilà. Sans plus tarder, la famille toye awa na dossier ya prophète de la nation na kombo ya Denis Lessé. En tout cas, sans plus tarder, natie la bino message ya Denis Lessé concernant Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi. Bande konanga, awa dossier, situation, circonstance. Voilà. Sur le territoire congolais, le danger arrive. Ce qui président a réussi qui guerre utiliser tous les voies et moyens pour guerre aussi. Ce qui guerre était le yengo et kokota na Congo, on va contrôler ce Congo azate. Alors, parlement oyo bazo kene na ba corruption, peuple congolais veille sur ça. Ce qui makambo oyo batu ba osa moté pour benga là bas. Ça je vous le préviens. Parce que le député sortait des blagues et les sénateurs sortaient des blagues. Vous avez la position, après vous corruption, non. Ou vous enlevez quelqu'un, ou vous laissez la personne. Or, au moment où nous parlons, Sénat, il faut tout changer. C'est moi qui parle en tant que prophète des nations. Il faut changer. Quand le président de la République, il faut laisser la mère. Mais nous, on doit prendre les décisions. Je m'adresse au président de la République d'éveiller sur le territoire congolais. Le danger arrive. Ce qui président a réussi qui guerre utiliser tous les voies et moyens pour guerre aussi. Ce qui guerre était le yengo et kokota na Congo. On va contrôler ce Congo azate. Alors, parlement oyo bazo kene na ba corruption. Peuple congolais veillons sur ça. Ce qui makambo oyo batu ba osa moté pour benga là bas. Ça je vous le préviens. Parce que le député sortait des blagues et les sénateurs sortaient des blagues. Vous avez la position, après vous avez une corruption, non. Ou vous enlevez quelqu'un, ou vous laissez la personne. Or, au moment où nous parlons, Sénat, il faut tout changer. C'est moi qui parle en tant que prophète des nations. Il faut changer. Quand le président de la République, il faut laisser la mère. Mais nous, on doit prendre les décisions. Voilà. De retour la famille, Nabandi Ebele Batubiso Nyoso, Touti Koyoka Awa, message ya prophète de la nation na kombo ya Denis Lessé. Kande na uti kobete la bino lisolo ke Denis Lessé mutu nyonso na Congo na biso ayebiye. Touti ko wanga na ateke na yebaka Denis Lessé te toyebiye. Denis Lessé soki aye na prophétie e mata e kitaba prophétie oya pesaka e salimaka toujours. Ata soki ekoleka mwa batan me ba prophétie na ye nyonso e tapaka kote te ezalaka toujours na nzela. Alors na ye komona ebele ya batu na message oyo Denis Lessé aye kopesa la plupart surtout de gens ba ye kolobaki no oyo ezalaki prophétie te mais ezalaki analyse. Na bandi batu o basambelaka ba ko comprendre dimension oyo
prophète de la nation Denis Lessé à Koti Nango. Eza prophétie. Ce qu'on a prophétie, on a à Koti na moi explication, na moi développement, kanenge zalaka. Tout le monde a raté, batumosu, somo, nanzambe, alobi boye. Prophète peut t'envoyer à copier ça message, à essayer de faire comprendre yo. Eza bongo. Boyebi makambo oyo peut-être Denis Lessé aye koloba la famille, babilo mosusu photo lobaka, toko banga nini. Il faut to lobaka pona bien ya Congo na biso. Congo na biso na ndenge ezokende mabe. To lobakaka. Congo na biso lelo oyo tokomi ko remarquer que la plupart de gens au ba au sala na parlement, ce sont toujours les personnes au ba travailler na ba série ya kala. Ti lelo bazaka na posa bazonga. Ka ndenge na yebisa ki bino awa tobeta ki lisolo awa ya Lambert Mende. Bo mona ka Lambert Mende azalaka ka sima son excellence Félix Antoine Tshisekedi. Awa kutuna ba réunion ba cérémonie ba kende ko sala. Vous savez que Lambert Mende azalaki kuna. Donc ba o lukaka ka façon nini bazonga. Ezana ba mosusu comme le Vital Kamerhe. Vital Kamerhe déjà a sala na série ya ba Joseph Kabila Kabange. Azalaki kuna bino moko bomona a travailler normalement na kilelo oyo. Batuneti ba Vital Kamerhe baza batu moko teke non ba ya kotia a continuera ko sala te. Il y a beaucoup de jeunes aujourd'hui na mboka na biso. Et la famille basili sa bakela si baza ba licencié tout à fait. Mais baza na misala te. Pourquoi? Parce que lelo oyo soki totali gouvernement na biso ekomi kaka papa nanga zaki na mwa kombo. Camarade ya papa akozwanga. Ndeko na biso moko songolo pakata oncle na biso aza kuna ba connexion ezokota donc ba connexion moko ya ba famille. Soki famille na bino eza na kombo likolo wana te, cela veut dire que moya ozwa musala eza te. À moins que soki okobundaka nde tomonaki mutamba. Mutamba kobunda na ye ezalaki kobunda depuis tango azalaki na université. Azo bunda abandaki kobundisa Joseph Kabila Kabange. Tango Joseph Kabila Kabange ayaki ko comprendre que non mutamba oyo aza un jeune courageux yango apesa ki mo position. Na position wana komaki ko sala na série pe lisusu ya Félix Antoine Tshisekedi tango akoti. Mutamba komaki lisusu ko bundisa Félix Tshisekedi. Yango bomonaki de son côté Félix Tshisekedi ayaki ko pesa ye moi place ya kozala ministre ya justice. Kibo ministre kango ata 2 ans ya pamba a salite. Bino moko boyaki komona ba soro yaki kobima ba makambo oyo yaki kobima lelo oyo mutamba bakangiye la famille. Wana nyonso kana koloba nini na Congo na biso to mona ka bilongi ya kala. Ba o ba travailler na ba Mobutu, ba o ba travailler na Kabila le père, ba o ba travailler na Joseph Kabila. Ntina awa ya Tshisekedi bazaka ka sima bazonga ba travailler ba iba kana bango bambongo kande ba misana ko iba bambongo. Ezo sala pasi pe mawa. Kandenge prophétie ye kobima kande to tuko yoka a message ya Denis Lessé. Ba o finga Denis Lessé. Un mosusu ba congolais bozala ba conscient. Tout le monde la plupart ya biso ba congolais ebele baza ba inconscient. Ebele bazo memama penza parce que naza muluba parce que naza boye bo memanaka bongo. Congo na biso ezo kende mabe. Eza réalité o ifoto loba. Eza penza réalité o ifoto loba. Omone na Congo na biso la famille. Tozalaki na batuneti kaka ba mutamba. Mutamba wana ifale kaka batika ye azalaka ministre wa justice. Kako zala ministre ya justice wana bandeko nanga tolingaki to imona miyibi ya ba Congolais balingaki baya kobima ana poisa. Tolingaki to mona bango mata kita tolingaki to mona bango. Congo na biso ezokenda kaka kokweya se kokweya chaque année chaque mois. Congo na biso ezokenda kana kokweya. Ezopesa penza pasi ya makasi, ezopesa penza pasi mingi na motema. Kande tolobaka biso moko keno pasi mingi na motema o nzambe monela biso mawa. Congo na biso soki tokomi kotala lelo c'est comme si na Congo na biso avenir eza lisusu te. Tomona Congo na biso ndenge avenir eza lisusu te. Congo na biso ezokende mabe. Parce que batu o baza likolo kuna bakomi na bango kaki muyibi. Bakomi na bango ka komi linga bango na bango nde bavanda na ba pouvoir. Bango na bango nde ba ibaka, bango na bango nde ba liaka, bango na bango nde ba sala bisala sala na bango o ba mesana ko sala. Sko batu o bazo souffrir, population lelo ekomi ko souffrir.
population Congo na biso moni ka ndenge to mona Zimbabwe bazo souffrir makasi Congo na biso soki biso pe tokolamuka tokofongola pe miso na biso te ka ndenge to mona Zimbabwe ndenge ezokendaka Congo na biso pe ekosukela bongo Congo na biso pe tokokoma na niveau netika ya ba Zimbabweyen ka ndenge bomoni kuna nzala se nzala na Congo na biso ekozala pe bongo. Pourquoi? Parce que c'est comme si na Congo na biso eza na ba intouchable moko boye o bakoki kosimba te. Eza na batu mosusu parce que bango batata na bango bazalaki na bakombo parce que ba oncle na bango na Congo na biso bazana bakombo moya bo simba ka bango eza te. Ekomi kosala pasi. Siko boye bisanga ba o bazokenda ka classe bana o biso toto tindaka na ba classe lelo. Avenir na bango eza ndenge nini na Congo na biso. Soki gouvernement ya biso, soki parlement ya biso ekozala kaka parce que oyo aza tata ya oyo, parce que oyo camarade ya papa na bango, parce que oyo mataki ekitaki. Siko ba oyo bazana bakombo likolo kuna. Bakosukela wapi? Ba mosusu elobi ata batu mosusu keno ba basi mosusu to mona na parlement lelo bazo bimaka na ba ministre, bazo bimaka na ba oyo pour que bazwa ba poste. Ezo sala pasi ya makasi eza penza pasi. En tout cas, bandekolanga na bandi ebela batuto tukoyoka message ya Denis Lessé. En tout cas, de votre côté, bo sale lango pe analyse et kozala toujours et encore malamu. Nga ya bino mama Étoile Nines TV na komi nanga na suka kande na betaka lisolo biloko kitoko e umelaka te ekindaka nango mbangu. Suka nanga yango yo bandeko nanga. Permettez-moi surtout de vous dire bye et à la prochaine. Ciao.